eza lokola na matanga mutu nyonso te oyo eyaka abimisaka mai miso mibambaka na se aza na mawa ya mutu mosusu donc eza mutu mosusu azomibamba na se wana ata mosusu aza mutu oyo acontribue na liwa motu wana ata mosusu aza mutu oyo komibamba ne wana eza na kati ya motema azotiola donc baza na bavision oyo eza limité yango wana omoni ke barene esalama mingi sokaka soto kufi mais eloko nini ekoki kozanga ata bakonzi ya mboka mwana moto betaka mbela ke bosunga biso bosala batala be bango na bango boyokanisa te so nabengi sai nayebisa esi likambo masumu sai ya kodiabolize masumu so nabengi masumu na bino aza na posa baartiste comédien nyonso naza posa osolola bango atali na intpc toza combien toza otango te bile peti nanga aza boye nabenge mpe na kati ya mwa clip na ye bayeya nitosona apele moko mamolika asalaka loko wana eza très important parti na biso baartiste comédien congolais donc alongola nanu ke kobenga banini montant mpe bobengi bato ya bo bakekingaka bo biso batokendaki te biso batokendaki te nga mokolo na kokufa message oyo kocanga konga na kokufa soki yo mdokele liboso oyebisaka ngai na pomba message nkonga na kokufa réunion kaka esalaki bamei kobenda kaka mama pesa mbongo oki nganda pesa mutu nyonso to kolia mbongo na ngai abadulani anga onando bimila ye mpe na baplace moko na toilette ya kokota te na douche ya kokota te na mesa ya kolia akolia te na akolala te parce que ntango nazala bomoi nazosouffrir bosali réunion te ke boluka ndenge bokosunga boso mais ntango na kokufa apres sa banokoloba ke mama kota likambo oyo mama ni mama. Bonjour à Bananos sur la Pana TV, on va la casa de Chona, avec moi votre message à journaliste Pana. Vous invite à passer la première mention. Le président, il y a Aigle Royal du Cusco. Vous voyez, tout le monde par rapport à News Star et l'artiste de l'Église qui est là. Tout le monde est capable de monter ça, on va dire ça à la main, et merci maintenant pour tout le monde là. Quand tu es là, il y a Londres, et là-bas, on est sur la famille. Le président a dit son nom avec la chanson, il sous-sous de l'évaillité à fond de la liste. Non, pourquoi pas dans le monde de l'artiste et nous le validons. Bonjour, président. Bonjour. Président, bonne santé. Ouais, dans le monde, Zambie, vraiment peut-être. Je vais te dire que je vais mpona ngai eza destin ndenge basala mokili scénario na ye eza un peu compliqué pour comprendre ndenge asala eza na temps kobotama temps ya kovivre pe temps ya kokufa moto moko te oyo abima na mokili ya bisa nzambe ndenge na bimi tikalaka kozonga bisika donc eza vraiment basi mpasi oyo toza makata motema kobungisa kaka bato tozalaki na bango bandai koseka na bango bandai kolia na bango subitement boye akene esika oyo retour ezalaka te ni coup de fil donc mpasi ndeka yo evandika pa na biso baartiste te oyoki baartiste comédien te okisa moto eza na chroniqueuse moko mpo ati okufa alekaka na chaîne na biso CBS Kamo Lopez ota ekotika biso bamicroviance na famille biologique na ye mpe na bachroniqueuse mpe bachroniqueur nyonso to bino nyonso to eyebi na maboko na bino po dadi akendai liboso bino bato mibale esike bino nde bofungoli nzela ya kosala makambo biso tozomwa stop donc ezaka ya biso te mokolo dadi akataki motema soki otamboli na bahopito nyonso to otamboli na ville ya Kinshasa na Congo mobimba donc ezaka dadi moto akifete eza na bamort esalamaki ebele donc lokola dadi aza artiste comédien aza reconnu partout na monde entier yango wana bato nyonso to bazalaki na message donc liwa eza na maboko ya moto nyonso to ntangama mpona moto nyonso to toyaka na mokili tokotikaka yango eza ya biso te eza ya
Moi, et comme ça, il y a plus de 5 émissions, siège à répétition. Même question on est posée sur Makambouya, il y a pasteur de la foi. Donc, on a salué le pasteur de la foi, Aza serviteur de Dieu, Nayoke na rappelé, c'est plané Makasi, na lingake Petro, parce que Aza pena na iloko Nzambe kati. Message Koyo, après ça, quand tout le monde, Koyamba yango ni kolobaka ate ko cha présence. Vous comprenez? Koyamba yango ni kolobaka ate ko cha présence. Eza lokola na matama, mutu nyonso tuté oyo yaka abimisaka maya miso mibambaka na se eza azana mawa ya mutu akofi. Donc eza mutu muso mibamba na se wana tamuso aza mutu oyo a contribuer na liwa mutu wana. Tamuso aza mutu oyo komibamba ne wana eza na kata motema azochola. Donc Batou va se présenter qui est le président d'Adipé Azalaki parmi Batou va se présenter qui n'a qu'à pardon. Donc Batou va se présenter qui on a président d'Adipé Kambala au Moni Moné Manakinya Azalaki n'a qu'à prière wana. Donc eza makambo nzambe liwa eza makambo nzambe malgré tout on dit na mboka na Congo ba mabe comme belé mabe comme belé eza bato mususu ba okufa selon volonté nzambe eza bato mususu ba okufa selon nzambe atali kaka te alire mboka oyo kumokili na ngai kumokokende na longola pe tamusu oyo ama po bakota na kati ya malete na misusu ba okende selon ba mabe na bango oyo baosala ba retour nango ezosalama. Donc kotala Dadi Kambala Tsusuki Tomina mpona ngai liwana eza volonté nzambe parce que aza le seul grand oyo ayebaki kopesa génération nyonso tout valeur ngai aza moto ya liboso oyo aconseillanga na vie artistique na monde nzonzi ntango nakoti monde nzonzi na 2009 na mon boss etike moko soni convaincre oyo acontribue mpe na nini na évolution ya art ya Dadi parcours na ye banzonzingi na ye Dadi a joué sur plus de 50 films tout ça là Dadi a joué na 49 films ya etike moko. Donc tant yaka amona ngai na kabi de elite ayisa ngai Bosco kobanga komona Tsusuki Tomina te komona esobete komona nani te mona biso toza barter oyo zo dirige mais markama natala niveau na ye na niveau ya bato ngana dirige ko ayeko longola nga force moko. Donc azaka na slogan mungo wa banda ko beta na lia ya tournage soka ya kitifo yo kaka mtatangi maman ebilengi. Donc soka nka ebilengi wana donc yo mutu nyonso to ezala ozana kombo ndeni ezala ozana na kombo ti. Donc soko kotika na ambiance na ye a solution lokola mutu moko soki ndeni donc perdre mutu lokola Dadi Kambala eza pasi penda po ba vie mingi ba master mingi ba petit mingi ba koma ba superstar ba koma balata ba galon ba koma mona ba mususu baza lokola ba PC mais Dadi atikala ko mona mutu PC te atikala mona mutu mukete za la fanatique za la nani donc eza pasi pour na ko resusu mutu lokola Dadi Kambala na monde na satia. Donc Zamba yamba boli ngena kimia. Tu peux qu'il y ait des artistes toyokanaka bien ba oyo toyokana bango bien te ba oyo déjà ba koma plus que ba Michael Jackson plus que ba Jackie plus que ba Van Damme parce que ebela ba artiste ba koma omona muto ta mususu aza na succès ya grave te bango omoni lokwa mutu moko aza papier bosona. Donc nga penze da passe pona na poussa na pembe na bato wana da passe pona poussa na pembe na bato wana oza la superstar oza la ndenge nini pona nga oza kaka artiste oza kaka star. Donc ba association na Congo na biso pona nga na mona association pona zalaka na ni association moko nga na filiale na sa filiale na kati parce que eloko malonga o isala na association na ezaki okoye ba place ANTPC et ça la réunion neti Dadi akufi place okoye ba place ça la réunion salama okoye ba tokanisa place ça la réunion ndenge Dadi akufi okoye ba place okoye ba soki aimer nous vivons ndenge Dadi akufi mais nanu te ndenge biso ba artiste comédien tout ça en vie à part liwa
nanu te basala organisation ya koluka to lité pour la culture congolais ekomata liboso ekende liboso to ezwa valeur nango oyo esengi nanu basala mote tozo souffrir totala boye baartiste baokufa bapauvre tozosanga même banini artiste comédien moko te baoyo nyonso to banandeki kokufa moto atiki lupango moto atiki bana na vie moko stable aza te. Pourquoi? Parce que organisation association wana baza na vision oyo eza limitée yango wana omoni ke barene esalama mingi soki atokufi so tokufi mais eloko nini ekoki kozanga ata bakonzi mboka mwa moto obetaka mbela ke bosunga biso bosala batala mpe bango na bango boyokana eza te so nabengi sai nayebi se sur likambo masumu sai ya kodiabolize masumu so nabengi masumu na bino aza na posa baartiste comédien nyonso naza posa osolola bango atali na INTPC toza combien toza ota boye te pire petit na nga za boye nabengi mpe na kati ya mwa clique na ye baye ani mpe aswana appelle moko mama livre asalaka abengisaka plus de 1000 et quelques comédiens mais se retrouve na 100 et quelques comédiens ye moko akamwa naza na posa 1000 boye 100 et quelques donc bamisusu baza wapi bamisusu ndenge misusu aza akini awa nini oyo akenda mosusu akendaki Dubai mosusu akendaki Angola mosusu aza na Brazzaville mosusu asali boye mpona nini mpona ye aomona lokola mama Olive akomi nani propriété privée na ye propriété privée na ye c'est pas ça mutu moko akozala posa ya mutu neti nga Major Bisalili à chaque fois yaka na kini awa mpona koproduire film nga na voyageaka trop mais nazalanga na kini nga nakenda bapays mosusu na bato mais nga moko naza na kini so ayeka Bosco ozongaki déjà ve nakendaki wapi obayesinga ozali na Dubai Bosco ozongaki déjà ve nakendaki obayesinga ozali na Afrique du Sud na live bamboka ala nyonso nzambe azwa lokumu mpo bakomisaka nga déjà bisika oyo nzambe abongisaka bapays wana so na kotambola wana komwa nzambe parce que baoyo déjà balobaka yango ezalaka baprophétie basalaka mpona ngai nga na kokufa lelo te soki natamboli bapays nyonso to bato babimisaka na bango te donc toza na bolingo te toza na mal organisation na kati ya bassociation wana association moko te oyo eza nini mpona nga soki tozalaki uni nga totya président moko eza sikoyo totie lokola baselile tozwi ndeti selile moko ta mosusu tozwi yango topesi ta mosusu président Fiston Sai azogere yango ta mosusu bana kitambo batieli bango président nani sai batie bana ya nini ya njili batie bango président Kingani bana nini eza baselile me biso nyonso tu toza na président moko eza masumu de brende oyo akoki kopesaka message ke alobi loko moko etamboli na kati ya baselile nyonso tu mpo tozala nini tozala na mwa valeur na biso baartiste mais ntango deya tozala tokanisa eza boye alosanjo mpe aza na makambo na ye saisi aza na makambo na ye président masumu de brende aza na makambo na ye kota tiango mpe bato baza na makambo na bango sikoyo ntango masumu akokwesa eloko mo mpona culture congolais etongwama losanjo atelemeli yango côté au président Massamba telemeli yango côté au président Nasa ya telemeli yango côté kuna na ndimi yango moyen loko malamu etambola na kata mboka na biso komo ezate yango to finir ka kokufaka ba pauvre parce que toza mal organisé donc association na mona importance na moté pour na tikala okota na moté pour mukolo na okufa c'est senke na kundama na ba association wana te même ba fanatique na ba contribuer même famille na ngi pour importance na ngeza te to ko taka association te ko yeba ka ke mukolo na kokufa INTPC kundanga ye ngona kokufa association to kanise ko kundanga non to ça na posa plutôt so valeur na kati mboka na biso to za pe Bosco paza na lupangu na ye Bosco paza na mutuka Bosco paza na entreprise Bosco paza ba faire na ye azo sala o art o donza ba tsakati na ye et foutie sur ba faire en tout cas le côté que na longwe na théâtre na commence à business mo temps na commence à drogue temps na commence à la moi nini moko boy temps na commence à nini kichel temps na komi PD temps na komi na komo pesa sima pona ça ni nazwa vie moko boye ba mona ka kaza artiste menzoka vie wana na osala mpanzi na sima we art bombi yango ndi mtedo pesa ngami tuka mtedo pesa ngama kamwana non art bonza batsaka la très important parce que bible nous taolia na mutoki na ngeza ni eza art ba Nigérien ba otonga na art na bango eza na simate. Ok, voilà vraiment président Biki ba Niger ba otonga na bango eza na simate. Le président l'équipe no ba président meto pas malade ba otonga eloko na sala analyse moko petit nanga Eli
ayebi yango kaka awa na maison na sala analyse wana eloko wana lobaka ngo awa tango shiko kulula kufi na lobaka ngo tosali ba réunion tozobunda tozoloba biso nyonso tozobelela awa oshiko asali ya kufi mais tozana président Dadi aza na hôpital tozana président météo aza malade aza na mbasu mutu moko te afandi tosala réunion po toluka ke tosunga vie ya mutu oyo asala nini azala sauvé mais towela mpona pululu po ya kufi moya alandela makambo wana eza te donc lelo oyo eloko na lobaka eloko président Matini Dadi asali akoti mabele tala seconde ba réunion comme osalama tala ndenge bato bakomi kotambusa bapapier okotisa na ministère boye na nini boye na nini boye na nini boye po ntango bakoya eloko ekoya 10% ekoti na poche moye Dadi alamuka alandela ngo eza te meteo ndenge aza bongo balandela yebi deyake te mama Olive abimisaki mo temps ministre ya culture abimisaki ota nani abimisaki boye nani abisa so oyo okosi ye moko akozwa numéro te opesanga mama di mama opesaki combien donc abi ana pesaki ota président Masumu zongisela mbongo nanga bapesaki mais siko ope Dadi akoti déjà tant akufi déjà dans 4 mois ata bozwi 15 000 obimisi 5 000 10 000 ebombami na kati ya mort kuna obenga mutu te po asala mabe eza kati na biso mwa yango ntina baassociation wana eza nango te mpo na ngai bakonza mboka so bango basokipa na makambo etali baassociation wana babomana na association oyo balukela biso mutu oyo akoki koluka ke culture congolais ezwa valeur artiste congolais azwa valeur parce que toza na mayela art toza fort na art mais toza na difficulté ya s'en sortir parce que toza na batu oyo ya malonga te baokamba biso toza na bango te comprendre mabe eza na kati ya mboka na biso kongo ya mwana donc sans croire bato nyonso tomona wana ke o kingani asombaki eloko boye kingani ya mingi eza bapublicité eza banini eza te ke théâtre nde mutu ezosalisa oyo asala mingi so lande mpe sesesi ntango mosusu akota na mondi moko boye mingi mpe ntango mosusu olandeli boyeboye ntango mosusu aza kote moko boye abombama mingi mpe bazwa biloko moko oyo soki mutu moko kaka libanda mpe donc akomi ntango abengeka ese naza aposa 15 000 $. Donc mutu wana kohésite te fa pesa ngo kaka parce que eza na likasa moko eza na kati ya nini bosoko biso toselaka nini likasa toza na nimba tosokolaka toza na nini boye okoyebisa mpe mutu naza problème moko esengaka $100 mpo mutu yango apeso ntango mosusu akoma nobiniso ntango mosusu akoma nosala boye mpo na nini oza na nini oyo ekosala nini asala plus vite que possible asunga wana eloko conseil na kopesa eza kaka tolatala na susi tolongola orgueil tolingana biso na biso eza nango n'importance te soki mabe ezokota parce que bomoko eza te bolingo eza te naosekiso na minu kasi na motema naza na kanda na problème na yo non c'est pas ça moto oyo asimbaka vie ya moto eza nzambe yo moto oyinaka Bosco yo moto olingaka Bosco te mokolo moko te Bosco akoya na ndako na beta porte yaya esama 5 000 naki esomba moko yaya mwana babengani ne na classe na ye ukani efutela minerval mokolo moko te moto asalelaka motu dépense na kati ya monde araza te mais bato balingi kosala minene lokola bango basimbi vie ya moto nzambe moto asimbi vie na biso yango tozomona yango mokolo liwe yaka yo moto alolendo kanga liwa moto yo mutu alolendo yaka rapide kanga yango kotala ke vie ya mutu eza ya nzambe ye moko eza maître ya nyonso mpona mutu donc ntina moko te tolongola baorgueil wana tolongola balolendo wana tolongola bakinini wana ekomemela biso eloko te kosunga biso te le contraire ezokunda yo mpo mutu oyo akokala nyonso to aza te nani andimaka ayebaka ke un jour président na biso tozali lelo fati akokoza na président de la République pourquoi yo tcha point na vie ya Bosco tam susu na bane oyo koyaka Bosco mto za président de la République soko ozwa problème na Bosco ngana komi président soko na kata moko ba na vandi soko na kitu wala tapis rouge na vandi soko na kata kitu wala directement l'auteur na za comédien ba comédien ki ngani basala mura kende kongolela ba comédien nyonso to wala bokende kosambisa bango te mais bokende kaka bokotaka la commune moko botumaka libulu ya molai botandi bango bozipi mabele babima ti mokona olinga ocomprendre
Kwa nini eloko wana eza comédie on a sali mais tolingana na biso ba comédien toza na bolingani te toza bomoko te toyebi kobebisa makambo na biso lelo théâtre eza sur na valeur toza vraiment na valeur soute na mboka na biso eza vraiment pasi vraiment pe mawa tosuka wapi tokende ti wapi na problème ya mutu tosali appel yango bakomobenga biso bamandia bakomobenga biso biloko ezangi ntina bakomobenga biso bato bakomokima biso na batelefone soki tozwi problème kaka nde obenga mutu boye ndeti ngai naza na vie nanga moko pene bafranse tosololaka trop mais mikolo ka bandaka pululu akufa ekoma so obenge boye je suis trop bise donc bise comme oya mingi mpona nini ayebi kaka te bosiko teka obenga boye lokola bato na matanga akoza na posa napesa mwa contribution akoza na posa na nini boye non moi tant so comédie vie na nini na Facebook pour répondre à yo ekomi problème. Si tu peux Moscou, je te rappelle. Pour la ligne, trop bizarre. Pas problème, mais comme on l'a biso, pour la ligne, tous en a monté. Zamba sa biso grâce, batuba sur la biso, to comme on a biblioco ou au sala biso artiste, autre sans la talent, to bimisa talent na biso, et cause à la vraiment des marques. La président, la place, maman il va payer ça, $5 000 avec sa cause dans la sauce. Mais ça qui est adressé par mon livre, assez la vie de la comédie. Ngai message qu'on a coupé ça la maman na biso mama di mama mais respect alors la chapeau pour wana maman na biso Olive Lembe on a coupé ça message zanini maman ozomona comment ba artiste comédie ba okufa tout le monde a ka maladie soki totali maladi oyo président dadi akufeli eza maladi oyo ya motema maladi wana ezalaka yaka na nini masanga basigarete na baraisonnement e affecte place wana esali bapota esali makambo ebele mutu akoma na niveau ya kotya bakwiti mpo na nini soki amoni ke makambo elekeli na mutu po alongola mwa babiloko wana epesi mwa drink asala nini alala Chiko Pululu akufa na minu ya okanga arezonaka nini azalaka na banini mpo na nini toza nango te tozozanga yango lelo kopesa nga $5 000 yango te kobongisa vi na nga mobili lelo kopesa nga $500 yango te kosala ke evandisa makambo nyonso te na vi na nga mama ayebake baartiste baza acréer biso biloko oyo ekosala ke biso baartiste tozala la facilité ya kosala bamisala na biso mpo tokende liboso mama batelemela nini ministre ya culture biso baartiste congolais tokoma lokola banigérien soki na mboka Nigeria oretourne film te okutana na acteur ye moko boye aza na caché na ye aza na badroit na ye sur film wana mais biso tozala na badroit te tozala na caché te so meki opesaka badroit na mbala moko ba makambo nyonso to ebebi oyo etali nzonzingi oyo etali production mama salela biso biloko esali production toza na posa basale ya baspectacle toza na ngo te toza na posa ya bamaison ya montage ya makasi oyo tokosala bafilme na biso toza na ngo te toza na posa ya nini basite ya tournage balie ya tournage basite wana toza na ngo te na kini na biso wa toza na badifficulté ya makambo ebele oyo bandeko oyo bazokende kaka na kilokoso azwa kaka eloko ya kolia azwa kaka mbongo atyani na poshi atali te elini pasi ya moninga mosusu aza nango mais soki biloko wana nyonso toza nango soki valeur na biso eza moto auti libanda aye awa kokuta na Bosco mbala moto fa kuta na manager ya Bosco mama Bosco azwa valeur azwa mama sens tokotonga pe so nazwi déjà nakomosa na sali filme mo nazwi ata mosusu $2000 na filme wana ngamo kashi na nga $2000 yo kasi $2000 na olia mba moko nayebi ke lelo nazwi $2000 après une semaine on reçoit $2000 nakosala ke nakoutilize ta mosusu 300 na badépense na nga le reste mpe natie nasali mwa compte mo boye ntango nazwi lisusu naotya osutuka mpe boye pa na espace ya une année okangi mpe mbongo moko osomi terrain moko bandi kotonga mpe malembe mpe vi na bana oyo tootikaka ekozala mpe bien mama asunga biso biloko wana eza très important kati na biso baartiste comédien congolais donc alongola nanu ke kobenga banini montango mino bobengi bato ya oyo bakekinga kati bo biso batokendaki te biso batokendaki te
nga mokolo na kokufa message au chango nga na kokufa soki yo mdokele liboso oyebisa cameraman abomba message yo nkonga na kokufa réunion kaka esalaki bameki kobenga kaka mama pesa mbongo okinganda pesa mutu nyonso to olia mbongo na ngai abandula nando bimila ye mpe na baplace moko na toilette ya kokota te na douche ya kokota te na mesa ya kolia akolia te na kolala te parce que ntango nazala bomoi nazosouffrir boseli réunion te keboluka neni bokosunga boso mais ntango na kokufa apres bano kolobake mama kota likambo oyo mama ni mama ya bango donc toluka topesa culture congolais ezwa valeur eza un pays oyo na Afrique oyo eza efongolaka université ya art ina eza université ya liboso na Afrique centrale esalama banigérien esalama na nsima code ivoirien na nsima mais na niveau totelema te banda lelo ti lobi on comprend mais toza makasi biso tosala filme moko juste un peu d'amour mais c'est un nec pour vaincre mais c'est s'il te plaît abi filme wana banigérien basala bato badevelopaka filme wana ezalaka nga na budget kaka epai ya producteur na biso Alpha Bokole na Salomon on comprend bato badirigeaka filme wana biso mibale banigérien basalango na espace ya 6 mois oyo ezalaka débat baproducteur nigérien na bapartenaire na biso parce que biso tozala baproducteur tozala na bapartenaire bafanda na bango basi bango ke banigérien baza fort baneni bamesetienne babi biso toza bacongolais baza plus fort que banigérien babi sava tosala teste moko bozwa filme oyo soki bokosala bango batuni bango bino bosala na combien de temps biso tosala ngo na espace ya 6 mois 3 mois ya préparation 3 mois ya tournage et tia ebisa bango nga na équipe nango tosala ngo na espace ya 1 semaine deuxième semaine ebimi na poto batya tembe etia benga tovandela filme batindela so CD tovanda na ndako ya Alpha Bokole Luche Kapanga mon président aza na France ayebi makambo nyonso tovanda to développer filme wana papa to bakisa mosu bilangi oyo na banigéria azanga ye moto atournaka oyo azalaka jeune après okoma monstre ezalaki 2 personnes na banigérien nde basalaka jeune garçon moko ntango ayokoma monstre yotya pere mo azala bakwala ebele bajora mingi roi toye wana tosala casting na biso tobi te junior lusau aza capable ya kosala ajoua normal ntango akomi monstre ye moka junior tobeti yango tosala casting nango dimanche tobandi tournage nango jeudi tobeti yango ti mardi tosilisi tournage nango mercredi babandi montage nango jeudi vendredi toki na agence totie filme ke samedi filme ebimi na poto baproducteur nga batali junior babi non Congo eza na batalent ya makasi bino nde bozangaka moyen ya kobimisa bango filme bango basala na espace ya 6 mois biso tobetango na espace ya 1 semaine deuxième semaine esalini ebimi na poto donc kotalaka toza na makasi mpe mayele moko boye tozangaka siko bato bakosoutenir biso ngo tokoma na baproducteur po tozala na bapartenaire ngo tokoma na baproducteur valeur ekoti na komo mpe artiste asali makambo oyo mokili elinga zeto tournaka bongo bango milona banzaka bonga na zwi mbongo malonga te na osala ndenge nini mais filme wana bato bayeba norme oyo topase etia futaka motu mbongo na ye nga nazwaka caché na nga junior azwaka caché na ye sotali filme yango na différent banzonzinga ebele esalama donc toza na batalent mais tozala bayebi koutiliser biso te tozala baproducteur te nzambe asunga biso azwa banigérien achange bango face azwa baproducteur banigérien baya awa basala no teste awa nespace ya 6 mois wana 3 mois ya préparation 3 mois ya tournage makambo tosala banigérien bakokota esu mabondeli ti ya 12 ans mpo batourne film. Ok, ça va passer une fois au regard dans le monde.
et tout qui est là qui la promesse à tout ma vie on t'a mis comment te changer pour ma femme et ça va être que c'est au barat dans mon profil dans la passe pour la rater et à mon début qui ranking ils sont entre NTPC na tous na et nous vivants et nous sommes qui va président na ça c'est na président Massou il est bandé déjà pour et à Bozoba réunion pour là après déjà il y a président Massou baye Baptiste baye réunion pour la président ah siko et comme ça ande mabe et comme ça ande mabe moi tant que aucun des réunions wana ba ko tsa ba appel ba ko ti koto tant ministre bo azui charge aboye ministre bo azui charge aboye nani maman livre azui charge aboye gouverneur azui charge aboye mais bino boye sur réunion ba ko mo senga na chaque artiste contribuer cha boye koto kuna ndeko na siko o biso to pesa na oyo bango ba bimisi na po gouverneur ba bimisa jamais bimisa $1000 hein apesi bino na place bolela na ebebe eloko ezala na mutu ya mwana place problème monsieur ezala na morgue ayesi bino ke kuna partir ebimate gouvernement ezwi charge nango cercueil kingandi ya zombi bakatafalti kingandi ya bimisi bourgmestre etamso ya bimisi bakiti nyonso tu bato basala nini babimisi bisiko oyebisanga oyo ozosenga comme contribution mpo tosala nini après wana tokevanda na koshwe soki tokaboli mawa te naosenga so mbongo tokevanda mpo tosepela ndenge moninga akufi non toyoka pasi biloko wana nga nayoka pasi yango monaka bato mingi meme na libanda batuna bosiko tomonaka mona tomoni yo ta mosu na matanga ta mosu bisika baninga bavandi tomona ngo te mama nakevanda kuna koma papa so nakevanda kuna na meli masanga na meli nini batie mpe nini place po kuna baotia lisusu nini nde mamawa te baotia lisusu nde mamawa te bakomotia mokongo komba batie ta mosusu vimba batie na nini kuna so nakomobi na vimba donc vimba na ndenge moninga kei nasiko navimbelela ye. Non, c'est pas ça. C'est ça vraiment pas si. Et là, on est faux, on a ngaï, on a l'homme, on a après matanga, mutazo ni pas naïe. Ou bien toke na résidence ya mutu azaki ni na mwasi ni na bana ni to consoler bango. To pesi bango o to sangisa wana tamsu to pesi bango comme enveloppe wana. To suite au vandi na bango, tamsu 2 jours 3 jours après ça to somi ko to tika bango na moi ambiance. To lié na bango, to meni na bango pour mona ke te ba papa na biso, na ba maman na biso bazaka ka toujours. On comprend. Donc c'est un peu ça et le ko biso to rosa mais après wana ke vanda so nini. Ko belé ba tunde bazala minute ba ko mo bomba ba ba ko chama konzo. Mona moi $30 $40 wa bouger mo soute kwa ni ebini ya luka aloué mutuka. Akende ko sala boye, aloué asomba ilamba sika. Aya place wana akoma mona yo mo mtawo yo kota na matanga zo bouder ba bala na ke belé. Tamsu bosola ka bien mais abouder ko na nini azana posa ba fanatique baza nini ba mona yende mtaza spécial et au memo wapi lobi yo peka ko ndenge ka mninga lali wana yo ko lala kaka po otika la zolo na CT okumata onka likolo donc to meka pe ko bongisa ba biloko wana pena pa na biso ba congolais eza makasi on doit avancer te non doit avancer te. OK pour le moment de la fin na mode artistique pas ministre mode de la fin na la mode artistique non na tiki moi on fait ça va artiste na mukola lelo mode de la fin na ngai zaka ke to lingana to sala bo moko président Masumu bobengana bino nyonso to ba président ba association na ba panza ba association to sala association moko oye kozala misusu wana ezala kwa ba cellule po lilobaso euti likolo ekiti place wana ekosala vraiment bien makasi po culture congolais et marché. Tous les maillés de temps baninga balo kendaka bazotikaka bala na pasi binso batotikali to luka to l'idée artiste pe tanga kufi bana bayebi ke tokoy ko benga mututé biloko kana ezalaka pa ba musicien ata boya otala ba meza pasi musicien bakufeli baleka na TV baloba ke tozana posa belle ya mutu bisungia mutu eza pasi eza vraiment pasi mais biso to sala yango pona nini parce que tozana ngote so tozana ngo tosala tosenga te mais soki tozala nango te tofo tosenga donc eza parce que fo totelema tobanda kosala makambo oyo kosalaka biso mpe tokóma na kozwa charge ya makambo na biso moko ame ekozala mpenza bien président Masumu président Sai kozalaka na baida bien mais bosangana sikoyo barankine eza yango na ntina moko te eza yango important te eza important te eza malamu mpo na yo mais eza malamu te mpo na biso nyonso baartiste boluka ne solution na biso tout baartiste congolais tozala ini tozala bomoko mpe to avancer na makambo nyonso te tosalaka donc
Merci vraiment pour l'accueil de la famille sur comment la fin de TV. Président François Comment a dit que nous sommes en machine à la TV. Président Mansour, président Saïsaï. Nous on a fait un président on va dire ça. Mon papa d'amour que j'aime bien, il a fédé, papa moko asungaka moto sans intérêt. Sans intérêt. Babi 9 ans, il y a toujours ensemble, il y a facilité. Sur Yekin, moi 20 kilos yaka. Sur dans la poteau, avec qui problème pas Bosco, à télémaka sungaka. Donc sans intérêt. Sans intérêt, na bois kaye, té et le blague l'autre. Le bague n'ambo kandé na reconnaître que té, n'a pas té pour assumer. Donc yécoute à boire en banga. Fondé Kabia Fédé, mon papa d'amour que j'aime bien, à Kobara au Boko Boyata, Batubazo, Pado Loba Loba, Kobara au Boko Kaka. Ya combien tata mon sabana, mon thème, papa n'a pas joli nom. Ah, il y a des macambou, couple moro qui toque on a qu'à Suisse, voilà. La beau sanité, Aristote qui est en bas là, malgré, mais Nazalaka toujours reconnaissant, n'a pas koyo sala. La bonne sanité éthique beaucoup sonné pour vaincre ceux qui les lots batu baé banga na sala ba relation na ba fédé na ba union surtout là c'est grâce à toi éthique beaucoup sonné pour vaincre donc muto abimisa Bosco mukile baé merci vraiment na côté mamunene wana papi bouzi papa français papi bouzi papa français na kata France wana babi binonné dans talaka staff ba didenzongo mokonzi la bonne sanité, charismatique, Claudine Nzongo, maman Rangai, Yonde Makambo, Babi, Yves Mode chez maman Yvette, Mode, place au bateau, Mabilamba, il y a bien la carte à François, précisément la carte, il y a Château Rouge, donc Yom Tolinakola, Bilamba, Maputa, il y a bien, moi de la femme Zoya, Kenara déjà, Tonga Wana, et tout ça là vraiment bien, maman Yvette, ça wana pour l'occuper ça, vraiment, il y a bien. Patience Pedro, petite soeur propre et maman Yvette, du sonia sur tous aux amis ensemble. Fallons nous le connaître, petite soeur. Nous avons la caméra et il y a des salons à bien. Ça la carrière au Canada. Les affaires qui toquent. Il y a fait une bombe à tous les Dadi de Kambala. Nous tout pas comme les gens qui sont en photo. Tous les Dadi de Kambala et pour ça la penda bien. Kukunyungu, elle chante de Kimbanteke. Kukunyungu, donc talaka Kukunyungu elle chante de Kimbateke, donc de la part il y a massa nanga kupi pongo, donc talaka mta tuti sangana muntu mo bien o asola bien, donc c'est aïe ça nanga Bosco d'alinate, ceux qui n'a misi mbatu bayeba ke na salaki. Donc pardon vraiment ça c'est ça tout le monde bazala simple lingaraté donc c'est la Bible sur le bord gauche pesi à droite y bati même tous atelier collé la 8h à publier la 9h sur Facebook j'ai fait un petit colis pour Bosco oh là là j'en ai marre ça donc tous ça toujours ensemble Tolivani Mingi venanga José de Londres Sida Abilele hymne national. Merci V, merci d'avoir conseil. Tous à la Zalaka toujours. Charlie Maloula, maman a beauté la bisoba na kitoko. Charlie Maloula, na kata Suisse voilà, bela basalam. Feza Amanda, Orgazi, balani ba comédien tout place bosangana. Venanga Janify, masalanga Igor 2 minutes. Bosangana to les laver dadi, to les la Tsuzuki Tomi na tapis rouge. Mon bal à Pembe, encore au Pembe, moto, les camions mototés, soit mon moi qui est à moi qui est sur la balabala, il y a qu'un miss, mon bal à série A, V. Donc, Moli mon épée malaki, merci. Merci vraiment pour l'accueil belé, vraiment derrière la caméra qui est Christian Matiaba, équipe technique qui m'a à la fin de TV, donc belé. Bien merci Manzane de Angola vraiment. C'est Matiaba. Christian Matiaba, donc le bon Wanzambe. Pendant si bien caméra, on a dit notre directeur Jordan Panzou. N'a pas honte sur les Toto Yala depuis Londres. J'ai un Bambi partenaire privé, Romain Bambi. Ciao.